Beckham. Oh. Na ndenge ye poke bongo. Nde toza wana azalaka na mutu na ye alima. Voilà. Oh, Mams alobi quoi tout le monde est hypocrite mais Leketchou a chosifié bato bateur kochosifier moto eza orendre motu chose donc eloko wana yaki motema mabe nayebi te ndenge moto aza na plateau akosala 10 sur 10 te na plateau moto na moto aza libre ya kozala fan ya motu na ye alingi ye moso na bino ayebi so place sila na Bellevue azalaki lobi ondima te pièce na ye oyo ya sila ya ivoirienne tala omoni pièce wana nayebi te baliwa baka wana ebeta ese eza na bapièce mosusu ebeta bongo star nde esala bango ozo comprendre bana eloko te babeta sila buza fanda azala pembe na mama ni mama te omemaka ngo niveau ekende ekende mabe makasi nde sila makasi mpona kombo omoni eloko wana baleza bako toujours au poste donc bachinois na minute oyo toza même moral tosepela bebe Henrietta ye liboko wana eza ya mondele tala niveau bazoome babi liboko wana eza beba mondele ta niveau ya bese. Voilà, merci encore une fois. On a fait peu fidélité et partout vous avez émission 100% News, émission caractère socio-culturel qui est présentée par votre humble serviteur, Second Kapanga Kapangalogie, oyo aza humble serviteur na bino ndenge bomesana na actualité na biso du jour ndenge tokumbelaka bino yango na ba différentes chaînes na biso. En tout cas, restez toujours connectés, branchés, oyo bolandaka biso de partout. Vicky Jenny, Vicky Jenny, mon manager hein, na Chalon na Vicky Jenny mokonzi ya Chalon, ba salutation na yo Lili Ngabiwele, pourquoi pas chez Pila Mutelesi ya Germaine Kiyoka na Dallas na bosani te lisusu Pele Mayasi Pomba ya koma na Bela kolanda biso donc ye moko Sapatu, l'artiste Sapatu akolanda biso na France, ba salutation na yo. Tozolobela toujours affaire oyo ya hypocrisie, naissance ya bébé bébé ya Karine Mokonzi, la baronne, tozolobela bébé Henrietta wauti kobotama. En tout cas makambo yango elobama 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 mwa trop. En tout cas lelo tomoni Karine Mokonzi a présenté biso mwana yango, enfin mwana botami bébé Henrietta, bébé star, bébé YouTube. Makambo toyebi te to tokende yango wapi. YouTube nde balobaka eza église te. En tout cas biso tokombela yango boye lelo na nga moko te, tosala analyse oyo na Aminata la professionnelle, Aminata wetu, Aminata wetu, Kalombo wetu nde toza na ye. Voilà, je salue la présence de mon petit Paulin Mukendi, mwana suka ya bamukendi ye mpe aza tokota ye na suka awa. Junior Moyewabu cordon, président ya Appelco, ye mpe tosalue présence na ye. Voilà, Aminata wetu, bonjour. Bonjour Kapangalogie. Boni. Nabi Kalombo wetu. Kalombo wetu. Ah, nasuka nango bakisi Mars. Hein? Bien Beckham. Oh. Nayebi te makambo ekomi boye. Na ba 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 balingaka bongo. Oh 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 oh. Eh, Kalombo wetu. Kalombo wetu. Beckham. Bisalu. Mikolo namoni namoni Belvina Mams makambo aoluka oyo eza mabe. Donc na minute oyo tokomi na moto apesi komona ya bakisaka Kandise nanga mpe na ndenge abakisa Beckham na ndenge ye poke bongo. Donc des gros bisous na bakuku nyonso donc même moral quoi, moral. Makambo nga nayebi na nga te, makambo nayebi te, nayebi te so tokende nango wapi. Nini osepondre nga nga nayebi ke nayembi tosala analyse, tolobela hypocrisie na jalousie, makambo moko Beckham. Wana une façon ya kosala ambiance. Voilà. Nde toza wana azalaka na mutu na ye alima. Voilà. Ozo comprendre wana ya normal mais façon sikoyo oyo nde ekomokoma yango me tomeka na kolobela yango. Voilà, hypocrisie, hypocrisie, jalousie, jalousie na bacomédien. Oui, jalousie na bacomédien. Kapanga tosalaka tobandi baémission lelo te, tosala yango mwa kala. Même bato ya théâtre misusu toyambaka mo wana ya jalousie elobamaka nango, mo ya hypocrisie ke toza bahypocrite, tolingani te, elobamaka nango, eza nango normal. Mais oyo nayebi te Kapanga o niveau allure ezwi, c'est comme si eza na puissance moko ya ténèbre. Ye etomboli yango. Nde etomboli yango parce que kotala vraiment vrai problème entre bacouple na Sila par rapport ya émission po Sila asalaki, non non, nga naomona natali émission wana du début jusqu'à la fin. En tout cas Vincent Chilins amemaki émission na ye bien. Bekam Pomba Scène arépondaki baquestion na ye, nayebi te, avec sagesse. Mais comme Comme il y a des problèmes, bato batire ka oyo wana o manque alobi quoi, tout le monde est hypocrite. Lelo bato mpe bazozwa audace ya koleka baloba ke eza injure. Non, il faut faire une différence. Il y a une différence entre chose et hypocrisie. Soki nalobi Kapango oza hypocrite, na chosifie yo te, mais Leketu achosifie bato baacteur. Kochosifie moto eza orendre motu chose, donc eloko te. Mais hypocrite, soki balobi non, oza hypocrite, c'est-à-dire eza qualification, ozo comprendre? Mais sikoyo ezobima, bato babimisi yango, bazwi yango, batransforme yango, bake nango, on dirait eza injure oyo Sila alobi na bacomédien ke on dirait injurie bacomédien, bahypocrite. Au lieu de qualification, bato bakomobimisa yango, on dirait eza injure. Yango ezocréer problème. Asalaki exception ke non, motu tel aza hypocrite. Généralisaki. Tout le monde est hypocrite, c'est-à-dire na ye moko aza na kati. Ozo comprendre? Omona mondo toza, tozokoma bahypocrite quand ngai na Kapanga naosola na Kapanga na ndenge ya bien, mais Kapanga nzoko aobeta nga 12, aofufa na nga na kebakeba. Nga mpe sikoyo etanke mutu natali o Kapanga aofufa nga na kebakeba te, nga mpe sikoyo naye na jezoba oya Kapanga azoyepala nga, azomona lokola ke nga nayebi ye te. Oyo nga mpe nayebi ye, donc nga na yo toobangana. Donc yo ozovivre na nga na hypocrisie, nga mpe naovivre na hypocrisie, c'est comme ça. C'est que c'est une façon mpe ya bato peut-être oyo bakomi na mwa baréserve ebele, parce que azosola na mutu me ayebi te mutu nini akosala ye mabe entre bango na bango. Moi tellement kobangana ezali, c'est ça, yango eza vrai hypocrite. Voilà. En vrai mot ya vrai sens ya mot ya koloba hypocrisie, ke tellement confiance eza te, baza na baconfiance te entre bango na bango, nde bazomanifeste bolingo moko ya elongi ya mbebo na mitema te. Hypocrisie yango wana. Donc nana ye toli ensemble, mais so natelemi akoglise ndenge eloko. Donc tokoma vivre na prudence moko boye, prudence wana. Donc nayebi te, quand on parle de l'hypocrisie, Mams afingi bato ya théâtre bahypocrite, non non, wana yaki motema mabe makasi. Wana tosalaka baanalyse moko intelligente. Kapanga, nga tosalaka baanalyse moko, nayebi ke bato balandaka ere bato bazoloba ke Sila bisa bafingi bato bahypocrite. Quand même, soyons sérieux, wana eza, wana yaki motema mabe. Nayebi te, motema mabe ntina niveau wana, nayebi te, parce biso nyonso na nga na yo na cameraman na biso azofilme biso, totala émission ya Sila, namona mpasi afinga bato te. Mais ndeko moko nayambaki, Jemima Ibele, gros bébé de la presse, ye apesi mpe avis na ye, alobi pourquoi pas, parce que lelo ntango tozotala Sila, tozotala Bellevie, baza baautorité morale ya bato na bango, baza quand même na bamot d'ordre ya koloba mpona kocalmer to kogérer bafani na bango, côté ya bakuku et puis côté famille libota. Mais du fait que Sila baza bato oyo bapersonne publique oyo balekaka pena na baémission rarement, ntango azwi opportunité wana se présenter, aleka na émission ndenge alekaki pa ya confrère na biso Vincent Chilouz, falaki ase permettre peut-être ya kopesa mot d'ordre na babacook, ya koloba ke non, botya na se, soit nga na bacollègue na nga e rancune eza te, eza na boyeboye te. En tout cas bolongola, en tout cas soki bolingi bosala boye, bosala te boyeboye. Donc peut-être eza biloko moko boye, façon moko boye ya koloba, ya koréagir par rapport ya kopesa communication na bafan na ye babaku, peut-être ezangaki. Jemima aza mpe na ngai mpo aza mpe mwa mayele wana, alobi mpe eza mpe point moko très important. Il fallait Mams aloba, mais kobosana ndenge moto aza na plateau akosala 10 sur 10 te na plateau. Omoni akotemaka liboso ya caméra boye, ozoloba, aza mutu akokozala mpe na question moko boye ya répondre mabe, mais yango te nde faut ça eza problème. Toi, tu es sûr si nakoloba na bafani na ye babanda kofinga, babanda kofinga famille libota, tu es sûr akosala te? Sila Bisalu aza na tante ya bana koyebisa bafani na ye kaka ndenge alobaki, bafani bazalaka compliqué, bafani ya maboma bazali, bafaux fani bazali, bavrai fani bazali. Oyo nga nakoloba na minute oyo, oyo nakoloba mpe na babaku, po peut-être bato baza kozela Sila aloba non, babakuku kovanda kimia. Oyo nga nakoloba na babakuku na famille libota, soki bazocontinue boye, bakokitisa. Tobongisa baartiste na biso. Motu na moto aza libre ya kozala fan ya motu na ye alingi ye. Toza kutu na Nigeria kuna, tomona toza bafan na bamessi Johnson, tomona bango te. Mais ya na motu mosusu mpona Dominique, Rita Dominique, akocraquer. Ya na motu mosusu mpona kise babeki bajuliette wana, tota bafilme na bango mpo na ye akoki ocraquer. Soki Mams alobaki ke non, na mutu peut-être asukaki, fallait nde acontinue réponse wana, akoma nango na suka te. Mais yango te moto ekozala ampleur oyo esali wana. En tout cas, moi je suis désolé, mais oyo nga nayebi, Sila Bisalu jamais akoloba na bakuke ke bofinga bafani ya Bele wana. Eza nango kaka barando ya ba, et puis bato bakokomisa makambo grave. Eza kaka bafani na bachroniqueur mosusu balingaka buzz. Sila Bisalu na Bellevue baza oyo kaka nayebi te so na koloba lo ndeni babenganaka, babenganaka makasi. Ngaso na bino nayebi so place Sila na Bellevue bazalaki lobi, ondima te. Oh, c'est vrai. Non, mais nga na oyebi biso bazalaki ensemble, bazalaki ensemble. Donc babese wana ti ezoleka, baoseka na bango. Mais pourquoi bango moko bakosala te effort bakata hémorragie oyo? Bango baya bastar, bastar bavivra bongo. Ozango na wera na jibe te na anniversaire ya nani oyo azalaki, oyo azalaki, mais bafani baoboma na bafamille ekabwana. Le problème eza kaka na coin na ye, ayebaka kogérer bafani na ye. Bellevue Kanzi, la patrona, azwi mpe famille libota, agérer coaching esalamaka. Ocomprendre, bazwaka temps oyo abengi, abengi mwa, asali mwa mot d'ordre moko na bafani na ye. Et puis bafani fo bayeba ke bango mibale wana na Sila na Bellevue baya bato bazosala honneur ya mboka na biso. Ozo comprendre, baza bato ya mike te. Tala Sila Bisalo, pièce na ye oyo ya Sila l'ivoirienne, tala, omoni pièce wana, nayebi te balivo baka wana ebeta ese eza na bapièce mosusu ebeta bongo, akoma plus de 300 000 cas. Donc aza motu moko boye. Sila Bisalu amérite beaucoup de respect. Bellevue atunaka bafilme na ye, soki otali écriture, olobi non, non, toza na baartiste moko nayebi te na minute. Mais soki bafani bakoluka bapanza bango, bakoluka bakitisa succès wana, mpo makambo oyo ekokoma ntina kati ya monde ya théâtre, okomona bango batunaka epa Bellevue, bakende so epa Sila te, ekabola bato. Te, ekomi okende ya bongo, ekende ya bongo, ekomi bato ya Bellevue bazofinga côté ya Sila, côté ya Sila bazofinga côté oyo. Ekomi bongo, tozoyeba te. Ekitisi na Sila se bakocontinue bongo, baencourage bafani na bango bakende liboso, baencourage bafani na bango basala makambo ya bien olia batiraillement oyo naoyeba te. Ekomi boye ndeni naomonaka puissance ya ténèbre nde eza na nsima, ozo comprendre. Sikoyo omoni lelo, so omoni famille libota mpe batelemi lelo plus na affaire oyo ya hypocrisie, parce que moto alekaki na émission eza Sila, bapropos eza ya Sila. Bon, comment après les émissions bainjure ekomi epai ya Bellevue? Pourquoi? Famille libota bazofinga etu. Nabi bapropos, bapropos eza ya Sila, non? Après émission, Sila moto asalaki émission, mais babakouk to bato ya Sila bakomi kofinga Bellevue. Pourquoi? Yango esali ke famille libota mpe ya Bellevue baréagir quand même. Ozomona te quelque part ezoke mabe. Sila Bisalu asali émission, émission esili, je crois que baku babetaki maboko, basepelaki. Mais lokola déjà baza déjà na baproblème, omosonga moto wana baproblème bafan, parce que Sila na Bellevue, moi je te dis, jusqu'à présent baza bien, baza kitoko. Bana bango na problème te. Problème te wana, bakokosa biso. Star nde esala bango, ozo comprendre, bana eloko te. Omoni so ngano toyokana te, basila te, batie ngano tozwi bafani. Nayebisa oyo nyonso nga na kokosala kapanga siki, soki naosola na motu yo oyoka te, olobaka na otonga yo po déjà ngano déjà toa na baguerre d'esprit. Po omoni bafani ya nani, bacook na famille libota bayada na baguerre d'esprit. Donc nde omoni eyepuse makambo nyonso, ozo comprendre. Po rc nalobi ke tout le monde est hypocrite. Normalement il fallait que bafani ya poka Sila te na Bellevue nde baa na bafane, bafani baartiste, pardon, rappelanga na kombosa oyo nakoyeba bao basala théâtre, baa na bakombo na bango, bafamille na bango. Ya Gabi aza mibange. Ese bamibange batelemi awa? Bamibange ya Gabi bazali. Mibange ya Gabi batelemi. Les amis de Mama Top bazali. Les amis de Mama Top, omoni. Voilà. Baformidable. Formidable. Il y a Naomi Barcelone, voilà. Réagir. Pourquoi Mams alobi bongo? Famille libota etelemi. Eyelakisa déjà ke entre bango baguerre froide ezalaka. Alors baguerre wana, bato bakosisa yango. Kasi seke bajouaka na hypocrisie. Baguerre froide eza entre bango ndenge olobi. Maintenant balakisaka face mosusu. Bafan nde baodévoile yango to bato bazalaka pembeni yango baodévoile yango. Balakisaka wana, eza kaka problème kaka ya bafani. Bafani baza bongo. Omata, okita, fan soki alingi mutu na ye, akoki kokufa mpona artiste na ye. Donc akokosala n'importe quoi. Mais quand asila na Bellevie, ya rien. Donc nayebi biso sans problème. Sikoyo lelo bafan bakomi kobunda même na bacommentaire. Tozomona bafan ya Sila, bacook, et puis na bafan fan ya Bellevie, famille libota, bakomi kobunda même na bacommentaire, koswana na bacommentaire. Bachroniqueuse bakabwani, bato ya maboke bakabwani mpona affaire oyo ya hypocrisie, affaire ya Sila na Bellevie. Et pardon, oui, Sila na Bellevie, bato bapanzani, tozoyeba te au juste. Même lelo personnalité ya mama, mama ni mama, mama na biso Olive, babiso bazoloba: "Oh non, mama Olive, est ce que azomona te Esila na Bellevie babana na ye? Est ce que azomona makambo te? Est ce akoki kopekisa te? Est ce que mama Olive akoki se permettre ase rabaisser na likambo oyo ya se na niveau na ye?" Minata Kalombo wetu. Tozana chance ya kokutana na mama te boye tovandi, mais c'est une dame ya bêtise te, ya buzoba te. Omoni mpo nazoyebi soki Sila na Bellevie bayebi oyo eleka mpe baotala biso, baoseka makasi. Mama ni mama wana, omona mama Olive aza bafemme moko boye, nayebi te, aa na discipline, ozwa ide te. Omoni ndenge bazalaka pembe na mama ni mama. Si c'est vrai ezalaki ke barancune eza ya solo, baninga bazala pembe na mama ni mama te. Et puis soki ese ezalaki, mama ni mama olinga yango te ke Bellevie na Sila, bato oyo abendi pembeni, bazala bato bazotrouble. Oyo eza tokoloba peut-être baotrouble public, baotrouble bato baolanda bango. Amuta bongo te. Mpe nazoka mpe bato bazoloba: "Oh non, baolinga babeta Sila 12, afanda azala pembe na mama ni mama te." O yo kasi mama ni mama nde atalaka bango boye. Mutu nde ayebisaka mama ni mama abenga oyo, bayebisaki te. Ye moko atalaka, apointe oyo, apointe oyo, apointe. So ana mposa asepelisa mutu, alongola. Donc asepelisa mutu, soki asepeli na mutu, alingi arendre ye heureux, parce que tokoboya te, bato ebele na nsima mama ni mama bazwizi. Ozo comprendre? Akobenga yo, akobenga yo, atali so bino boya pembeni na mama ni mama bowana ndenge oyo bazolinga batraite Sila. Jamais. Mama ni mama ayebi pourquoi abenda Sila pembeni na ye, ayebi pourquoi abenda Bellevie pembeni na ye, ayebi pourquoi abendaka mpe po bato ebele mpe bazalaki pembeni na ye, mais atikala mingi na bango, batikala vraiment wana. Ayebi pourquoi. Batika kokotela babêtise wana. Wana kutu na ondima te, wana okatana wana kutu esamba te. Voilà. Donc mama akomikita te na niveau ya babêtise wana, akota soit akozala mpe motema bo mama abengi bana na ye, abomi moto wana. Osala yango wana, si c'est vrai, si c'est vrai Sila na Bellevie bana problème, soki bazalaki nango na minute oyo, na ndimi te. C'est sûr aza benga bango. Yo kasi mama ni mama abengi bango te po tuna bango qu'est-ce qui se passe. Wana baseki biso lisusu ensemble lisusu na mama ni mama mpo bayebisaka mama ya rien. Eza kaka ndenge bafani bazalaka. Et puis mama ni mama pa yebi nde mama bango etambolaka. Donc ya rien, ya rien. Voilà, sikoyo Tokolinga tosisa baacteur na biso, baactrice na biso succès po ere ekomake baoyo bakabwani. Théâtre boye, théâtre esili kuti, esili elengi. Po soki epa Bellevie, motu moko aza wana azolinga incarne rôle, ekoma te lokola aza epa Sila na obenga ye te. Or toza na besoin na théâtre na biso e avance, ekende liboso, mais bamakambo ya boye ekitisa. Par rapport à hémorragie oyo, koloba nini tant qu'analyste, mopanzi sango? Ndenge degré makambo eza kokende lelo, ezwi mwa temps nango mpe bato bazoconsommer yango, bato bazolobela yango, et puis ezocréer babranche ebele. Lisolo ya hypocrisie oyo ekotisi jalousie, ekaboli bato, ekaboli, en tout cas toyebi te. Et puis barancune yango mosusu, ata lelo lelo baSila na Bellevie bakoki kobongisa, mais misusu bakotikala na barancune, misusu mpe bakotikala na barancune yango batika. Nde tomona Vita na Imana, bamisusu batikala na barancune, Wera na JB, bato mosusu batikala na barancune. Lelo tokomona makambo oyo ya Sila, mpo Sila na Peshanga, rancune yango moko basalaka mibale ti lelo. Eza bamisusu batikala na barancune wana. Bango bazalaki côté Bellevie et pardon, côté Sila, bamisusu bazalaki côté Peshanga, batikala deya na barancune wana. Voilà. Mais par rapport à guerre wana, bamisusu batikala na rancune. Lelo mpe tokomona oyo, omona mpe bamisusu mpe bakotikala na rancune, misusu bakotrouve mpe eza na bamisusu ezala bino boye boyebisi bango ezalaki base. Eza boye boye, biso yango ezalaki boye, ye atikaki kaka na position na ye wana. Voilà, donc bafans baza très compliqué. Soki nakobakisa eloko oyo nakoloba, eza kaka ke na minute bato bakokata hémorragie, eza kaka Bellevue na Sila. Bango ifo baleka, baloba un mot mpona bafans o, sinon te kapanga moi makambo niveau ekende, ekende mabe makasi. Mais Sila mpana bayebaka ba réseaux sociaux, eza ngo ya réseaux sociaux. C'est ça le problème. Makambo ya réseaux sociaux, eza yango kaka makambo ya réseaux sociaux. Oyo bazwi, balobi basakana ya makambo ya réseaux sociaux yango mpe so ezokeye likambo. Eza lokuta, comprendre. Donc oyo nga na kokoloba eza kaka ke bafans na fans, bogarde bande, boaide nde bastars na bino, comprendre, boencourage bastars na bino, baavance, bakende su loin. Bokoaide bango na bahaine te, bokoaide bango na bainjure te, na barancune te, ekosala bino te, ozo comprendre. Donc Sila na Bellevue, soki bokozala na mwa ati mpona kosepelisa bafans, vous pouvez le faire, eza nango mpe. Eloko nakoloba yango wana. Voilà, tozwi branche ya suka mpo tosilisa bébé. Bakuku mbote. Pesa bango ko. Nalingaka bino makasi, babakuku. Mais nga na De gros bisous, famille libota. Eta wana famille libota nasi baotala nga na lisu, donc nga naza boye na bakuku na famille libota. Yo mélange, mais début emonana ide oza abakuku, ota babakuku. Ezaki bongo. Emonana ye bongo, donc c'est que obomi nesu moto katikati. Babakuka, de gros bisous. Nalingaka bango, nalingaka nde Sila makasi mpona kombo. Omoni eloko wana baleza bako toujours au poste, ezalaka bongo, bible. Toujours au poste. Bazalaka toujours wana, bazozela aya lipamboli na bango wana. Eloko wana yango nga alingaka par rapport ya oyo ekomelanga mingi na vie. Donc les abakuku wana nalinga yango makasi, mais ndenge mabe. Yango nalobi nga vraiment naza Kalombo wetu mams. Soki okoki yango te, Kalombo wetu Bekam na ndenge bien, so mpe na soki obakisa Candice. Voilà, donc tozolobela makambo ya bébé Henrietta, bébé ya Karine Mokonzi oyo abotami. Enfin tomoni makambo yango, bato yango tozongo lokola mwa théâtre, lokola mwa baaventure boye na boye, mais bébé yango abotami. Bamosusu babe alataki banini oyo ezalaki banini ande soki kosala bacrayon na libonga nde kolata, soki babiloko balataka wana bakombo ekimi nga. Mais enfin mwana yango abotami, bébé yango balakisi biso, baprésente, bapesi biso badétail nyonso, bapreuve nyonso ke ezalaki mpenza zemi, aboti mpenza mwana. Voilà. Ngai na banda koloba, moninga ya sango ye Karine na zemi, ngai naloba yango, Karine na zemi mpe akobota. Eloko na oloba, copine na ngai, mon ami d'enfance Ester Mwangala, motema inspecteur fils ntongo na OCC, tobebanaka na ye ese eza zemi. Ngai alobi ya na zemi te, eza zemi te. Ngai nayebaki akobota, ozo comprendre. Surtout eloko ozali korassure nge eza nini? Omoni mama Charlotte, c'est une femme de prière, ozo comprendre. Mama Charlotte aza bajaka bamama oyo balinga bétise te. Alors soki ezalaki buzz, mama Charlotte akoki koaccompagne Karine na buzz te, quelque soit mbongo ekotaka wana kaka nde bato balobaka. Mama Charlotte ne pouvait pas faire ça. Donc ndenge eza wana, bébé Henrietta Kikuli, ososaboni na chaîne. Bébé Henrietta te, nanu te. Henrietta Kikuli officiel. Nanu te. Ah, bébé Henrietta Kikuli aye, donc oyembaka bongo na page, mais ya dégâts, bébé azali. Bachinois en tout cas. Bébé azali. Yabisi. Bébé azali. Fête eza. Makasi. Bachinois bazofete na minso makasi, namoni bajanvier banani. Mais faut basepela, bébé sika ye. Bébé sika ye. Bébé sika ye, bato basepela ye te. Sikoyo bato oyo balobaki eza basemi ya lokuta, basalaki baanalyse baoyo wana nyonso wana. Mams alobaki oyo eza makambo ya réseaux sociaux, oyo eza YouTube. Omoni tozongi, oyo eza YouTube, oyo eza réseaux sociaux, oyo eza monde ya buzz, eza monde toye koluka mbongo. Donc makambo so eke na trop sérieux mabe, ocomprendre. Baanalyse bakomaki ebele, atie eloko, atie eloko. Oui, problème eza te, mais mwana ali. Sikoyo yo koloba nini emo mpona makambo yango ndenge ekomi réalité, Karine aboti, mpona bachinois nyonso oyo bakolanda na minute oyo, par rapport ya mwana wana aye, bébé Henrietta oyo aye déjà, nini koloba? Et puis nini koloba na Karine Mokonzi mpona bachinois nyonso, message oyo eza na part? Donc mingimingi message eza mpona bachinois, pas mpona bato basalaki baanalyse oyo eza zemi, eza zemi te. Na message eza mpona bachinois. Donc bachinois, na minute oyo toza même moral, Tosepela, bébé Henrietta ye. Donc aza mwana oyo ezosenga baprière ebele mpo mwana anakola na éducation. Mais déjà mama Charlotte aza wana na pointe, femme de prière. Toyebi ke bébé Henrietta Kikuli, en tout cas, akola, akola bien. Bato kutu balobi ke non, eza liboko wana eza ya mundele. Tala niveau bazoome, babi liboko wana eza beba mundele. Ta niveau abese. Jusqu'à présent bamisusu baondimaka te. Non, kapanga makambo mosusu akotala. Bamisusu baondima te, babi non, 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 zemi bandimaki te, kobota mpe baondima te. Babi, mais babi Karine ya na video moko asali, atomboli mwana, olobake bandimaki te, bandimaki te na zemi, bandimaki te yo epo obotami. Nayebi ke bamisusu baondima te boyeboye, biloko moko bongo. Donc bapreuve nyonso aolakisa kaka bato baondima te. Karine ndenge aza wana, quelque part aza moko boye ayebani, fi moko boye ayebani na ye. Video ya suki ezaka, il faut vraiment ya baobimisa mwana, batie ye na likolo. Mais nga bongo te, quelque part mpenza mabe soki oexpose mwana. Baexposaki zemi, baexpose so mwana bébé. Ya nango grave te. Bango déjà exposition neti Karine boye, likambo exposition ya nango monti na ye, ocomprendre. Mais bébé Henrietta abotami. Donc bachinois, na minute oyo tomela bachampagne na bi tomela. Yo mpe oza na la Chine, namoni ntango olobi tomela bachampagne. Donc yo ozopesa baidentité émission lelo, opesa baidentité. Nabi bomela to nde nabosanaki, nasangisaki na ngai na yo eto. Voilà. Bachinois tomela, oh là là, bachinois bomela, bomela bachampagne. En tout cas, Karine Mokonzi, okomi déjà mama mwana, prends soin des bébés. Papa evi mpe na pointe, nayebi ke bébé obokama bien, surtout ke mama Charlotte aza wana na pointe. Oyebi kozala mama asambela kwa mama Charlotte, c'est une grâce. Ah, c'est vraiment une grâce oyo ozwi. Mama aza na pointe, donc makambo nyonso tout wo. Donc match esili, pas de polémique. Nayebi te matière mosusu tokozwa yango wapi, mais nayoka kaka bamatière eza. Mais na minute oyo, matière concernant bébé en retard, balali. Voilà, tozela nini, Aminata Kalombo? Parce que tozolala, tozolamuka, alobi toyoka esu eloko mosusu ebimi. Nini okoloba mpo to clôturer, tosala quand même synthèse ya nyonso tolobeli awa? Nini okoki koloba? Tolobeli makambo ya bacomédien, hypocrisie, jalousie, tolobeli naissance ya bébé Henrietta, bébé ya Karine Mokonzi. Nini oyo englobe mpona koloba na bato oyo batali biso, et puis bato nyonso balingaka bato bathéâtre? Balingaka te wana kolobela. Nayebi ke kolobela yango, profite. Bachinois, nayebi ke bakosabone, nayebi ke babacook bakosabone te. Nga nakendanga mpo nazwika oyo ya liboso, babacook bakosabone, famille libota mpe basabone. Voilà, voilà. Donc bamibange, bamibange, puis les amis de Mama Top, bango nyonso wana basabone. Basabone mingimingi na banango na ndenge ordre. Donc bacook nyonso tout, bala Chine, famille libota et tout et tout, AMK officiel eza wana, ekende bien malgré obwakisi ngai. Te, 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 mikolo mo te, nazongisi yo na ndako. Mikolo nazongisi yo na ndako mpo olamusa bato bayebake AMK officiel ezali. Nazongisi yo deya na ndako. Ezali, en tout cas, on est ensemble. Eloko na kokoloba mingimingi eza na monde ya théâtre, parce que théâtre toyebaki monde entier na makambo ya théâtre, na makambo ya musique, malgré baivoirien babotela biso musique. Mais na minute oyo nayebi soki théâtre, tosala effort, baartiste na biso bakende liboso. Déjà neti basila wana baotombola déjà théâtre. Bamakambo ya boye, bakifanatisme, bahaine moko boye osalaki, tokitisa baartiste na biso. Baza ebele, badinana, bato ebele. Totangaka Sila na Bellevue, nayebi te ekoma ndeni totangaka bango mosala mpe. Sila, Bellevue kaka isi peshanga Mobutu na pointe, dinana mpe akota deya na lisolo yango na liste yango. Toyebi te bamimisa okoma bamibimisa to ezaka bafan mosala na bango. Ah ok, tobongisi place. Voilà. Pomba scène. Succès eza pasi, hein, héros. Na minute oyo vraiment, Sila na Bellevue bafandi na bango, bango obike succès eza. YouTube, voilà. Badédicace na yo, numéro na yo. Christian Maindu ata sénateur américain, balobi o betaki jeu loterie po ezalaka so obeti jeu loterie, posimbisa buka lopango. So Christian Maindu alobi jamais bacongolais nyonso aza na mposa kende États-Unis, abenganga. Donc prise en charge, nayebi ke elo te, mbongo ya mai. Donc prise en charge oke na yo. Ma maman chérie, euh, maman Françoise Londa, ma maman adoptive, maman Philomène Moussaou, maman Brigitte Kofo de moi-même, Basé Belé, maman Belinda, des gros bisous à toi, euh, maman Bébine. Donc, ça, ça, la mato, il y a déjà koko, déjà kala mingi te, nzamba kosunga. Euh, des gros bisous na ba abonné na nga ya sur sur na benga bino, mes frères frères ya sur sur, vous continuez toujours ko s'abonner na AMK officiel, boza déçu te. Donc, merci à toi Kapanga. Merci. Kalombo wetu, ozongi dia na ndako. Mwana ndako. Bosabonner na AMK officiel. Bokende kuna, hein, bosabonner awa boke pe na AMK officiel, botya ye maboko. Babakuku, hein, babakuku botya ye maboko. Famille Libota botya ye maboko. Mibange ya Gabi botya ye maboko. Les amis de Mama Top botya ye maboko. Les formidables ya Naomi Barcelone botya ye maboko. La Chine, la Chine, mot d'ordre toujours, botya ye maboko. Merci Anto. Et que prochainement tokozala nao lisusu. Merci à José Kimpese qui est derrière la caméra. Merci à Yves Ipan, hein, mon confrère Yves Ipan, mutu na ngai ya kati. Merci à aïe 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 Ikimi. Voilà. Beaucoup de s'abonner massivement. Merci à Lilinga Biwele, merci à Vicky Jenny, mokonzi ya Chalon, hein, à Hollande, na France, ba salutation. Chef na Mutelesi, il y a Germaine Kiyoka na Dallas. Pele Mayasi Pomba ya Koma na Bela, Amokashi Kamo ya Julie Kamo Obama na Canada, wana namoni lisusu le baron Mandundu Desai, hein, Sapatu, Sapatu mon ami Sapatu, l'artiste et musicien Sapatu na France. Ba salutation na yo. Voilà. Ngana bino, tokutani bon na prochaine numéro sur Nzamba Lingi. Bye.